Bonjour, bonjour, madame de fille à catalogue, jusqu'à nous sur vos abats bisous, pour patron à l'élan, et vous zanginga, tapez na zangi bino, ah, vraiment, moussala moti, joie kinga tant, donc, jusqu'à na zongi li bino. Dans la fille à catalogue, moi, c'est à moto, les qui a moto, ya moto, donc, à na l'élan bino fort. Je vous love. Dans ce sujet, les allez tout le va passer tout le long, ya lokuta ba pasteur. Et comme les kabapasa ba comme le se trondinga sika. Ya tout na popona na yata. Donc ça veut dire hein ba comme pia biso kanda. Ni na loba kana lobi sinzinga sika donc mo pia kanda ba comme le ba ya tout na popona na yata le londe iza ya kuyita. Normalement toi na ser na biso depuis que chassa abenga kinga pesinga histoire maman na manga ka benga. Mais on a pas raison, on a évité est-ce que vous voyez ou pas, bon, c'est pas grave, tu peux essayer. Hein? Donc, ce cas, bengi, Tomi Kanani, donc c'est ça quoi. Histoire naïe, oh, ya vivre nango. On te dit, la nani, na fungo la déjà téléphone. Aïe, aïe, aïe. Donc c'est chaud. Bah, le but de l'eau, ça va, t'es là. Pour tout le ezo matamakala mazotika. Eh, bah, le but, il y a katala, nde makam. Donc, le kanani ko. Ko benga soeur na biso esprit à kuzwa ou pas na ba raison ngo mobulu. Donc, bolanda bo rester branché ba oyo azolanda fi ya katamba bo s'abonner gratuit. Bo finaka côté ba komi s'abonner wana fi ya catalogue ya bla bo s'abonner. To me kana ko yamba soeur na biso na yete soki to koyoka yepa. Allô? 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 Allô, bonjour, Fiac. Oui, bonjour, bonjour, ma soeur. Boni. Bonjour, Fiac, catalogue. Bonjour, bonjour. Ah, nana, nini, on a pour ça l'émission, ce que Coco peut s'habiller sur le solo, on a pour ça la bien, c'est bon. Le Coco Loba. Bonjour, Fiac, catalogue. Na bengo depuis Vina Kinshasa, na commune ya Lemba. Kombo nanga eza Madame Pauline. Na yo kaka masolo na yo. Yango pe na limina beta lisolo nanga pona osunga bandeko mosusu basalera ya moko nanga te. Lisolo nanga eza boye. Na zalaki na ndako ya libala. Nakutaki deja mbana ngazaki deja na mwana moko ya mobali na age ya 8 ans. Mama na akufaki atikaki na réseau. libala. Allô? Allô? Loba na obiso réseau est compliqué moi interne. Na yo kota ndako ya libala nakutaki mbali na nga na mwana moko ya réseau. Réseau za matata, peut-être na mekanani ojo atindaki na ba volume, oh là là. Mobulu ouais. Mobulu.
Aïe, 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 bandeko, vraiment, ils ont on a passé. On a un problème à réseau, c'est pas grave. On a remis à côté dans sujet, on a mis à expliquer, bien bon. Donc, on a vu ça, on a comme sœur Pauline, afin de Kinshasa. Donc, à Benga Kinga, la sœur, il faut bêter les solo, les capotés, à bandeko, batikale, bakota les sous na bozobo, yangate. Donc, c'est ça, quoi. Donc, sœur, on a vu ça, Pauline, à la qui na moi, à qui na mobali azwaki mobali wana deja alaki na mwana ya 8 ans. Donc yake kuna kochi libala kochi mobali wana mwana 8 ans mama mwana wana kufa. Donc ya kumoboko na mwana wana mobali na yaki na boucherie yesu akoteka mambongo ne ya mike iko arrivé pe sa Pauline pe aiko zwa zemi aiko bota aboti wana bakambo pe ko mosimba lisu bien te mombongo ba nini baloba nini mombongo zo simba lisu bien te a combien ba difficulté na vie que l'autre ba mari de nuit yesko atambo na moninga moko ba bengi sœur Mireille a bengi sœur Mireille bon yo kende ke prière na ningo me manga na passer na comme na yo ka passer nga makasi asambela ka bia mona ka makambo na ninda mkendo me manga kuna na amona makambo na passer ça ne va pas sœur Mireille pas le problème est atteint na komima yo donc sœur na biso pe Mireille ne ma sœur Pauline na pasteur na bango nenga memi sœur Pauline na pasteur na bango ba ke prière ba komi kuna pe lo yenge prière iko si parce qu'on a tant wa consultation ba to baleka ki trop ebeli alobi bonga iko simba téléphone zonga ndako na zonga ka mokolo mosusu sœur na biso pe mira alobi problème et acte sœur na biso Pauline na kota nzoka nde na ndenge sœur Pauline na kenda na prière wana pasteur déjà remarqué ka présence à sœur Pauline na kata prière quand ba ko samber Arimaka, bengi sœur Mireille, on déneni depuis on a déconné, on a ya falsu de soko moninga, l'ubane vraiment on a poussé de passer na moni makamba minene na kata mzoto de comme na ko lubana yote, il faut kaka ye mokonde na ye bisali sulu uyo. Ah bon. Sœur na biso pa bengi sœur Pauline. Habiter la makambo ya bonya we pasteur na kosa na pesa na pesa numéro na pesa sœur Pauline lui problème est até a pesa pe numéro na pasteur a bengi sœur Pauline ma pesa na rendez-vous à na hôtel na côté ya Mbakawana na kata prière ba silisi apake na bureau na ba komi na bureau kuna pasteur ko mutato la sœur Pauline vraiment ma sœur mo kono ya kaki na mona ki penza milimo moko ya danser au katina vraiment donc dengue zaboué donc yo kaka mulimo wana na ba mari de nuit ba difficulté donc mystique quoi donc il faut kaka délivrance au Seigneur ma sœur en Christ et sœur na biso le papa ya solo difficulté moyen te mon bon etambola ka lisusu te kanongo ba mari de nuit parce que tu maman bofanda kabino komé na kata ndako wana sœur na biso to abiso 4 mwana mobana ngana ya kokute na 8 mama na ya kufana ngamo kona mwana na uchi kopota to biso to 4 ye pasteur le bini mama yo yebite mwana wana ya mobali ki ndoki munene yende motazo fwene makamba vina bino yo na mobali do mbongo no ndenge bunga na kata ndaku ko mwana wana mutabaluka kapuku alia kaba mbongo wana donc tant que mwana wana azala kata ndaku wana ifuka bobenga ne sote makambo na bino kusimba te siko na ndenge siko ya délivrance il faut ngana yo penzako ngana nginga na ngakara ko ozoyo kapana molimo wana ebima na kata nzoto na sœur Pauline c'est papa uli kambonini na ndenge mosusu kobima te ifuka ngana nginga na nga ifuka totoka ya bisi ifuka bongo donc na peye trop makasi fo ngana penza ko akwa sans société kendele kabo ça na biso pona rekoma kinete domination na iko njima atinga mwa bikila wana ifo ya taileur bakate na permanence goina boyi wana bo kota na bureau donc makambo tu ngana nginga na ça na biso pe mokola ngope koki ya délivrance akenda ndenge akenda pa kotina ndope mutu ateka likola table parce banda koloba ngana kakarabala kana shikoro kokotso ki pe ndenge ni na ndenge ni longola bilamba sœur kuna pazolungu shaka baraka na ngenge kuna pe sœur azolungu bandi konanga sœur alongoli bilamba ba beti na nginga na ngamba tsoki soka pende kota basala sans chaussette ndiko
Basili Sibwe, il y a tout ni papa. Donc, délivre. Oh, t'es, mon lim, moi, on va trop ma cache. Il faut mon sous. Oh, mon sous, c'est le sous ndeni. Si mon lim, on a ma cache, il faut continuer. Tendenge ko bimia. Bon, yo, ce qu'on a besoin de ko yeba ce qu'on position ya papa, so qui n'est à voyager, ou bengi ngana yina ndako pour la to tongo la mwana wana na kisi ba tiza to tumbe na babuji pour na mulimo ya kindoki wana bima ebandeko. Moi, c'est pas content de faire pour lui. Aïwana, afanda mobali pa yiko voyager, benga passer à yaka nandako, mamba na ngai. Batongo la mwana wana kuma na diso, batongo la ya kutonga mwana sumba, bati maisila na kusumba. Mitsope suye. Batumba mwana na babushi, ba maya bushi. Mwana zole la mame zanga te me passer à so tumba kana kutumba bandiko nanga. Si on a besoin pour la kuma ko maltraiter mwana comme balobi ndoki ba pese sous des dia ta ko finga papa nenga yaka. Si a poli na loba na papa tala mwana bui ndoki mobali pene to mfuti mobali pa nzimi bandiko nanga ba bengana mwana ya dizo na ndako. Petit wana kena na ndako abengane comme pe famille ya mama pezate mona ka mwasi bazwa na mboka ba mema ba bota mwana wana mamango afa famille na mboka na ville zate famille atata pe baloba nimba ka mona ete comme azandoki donc mwasi wana ti partout poison venette mwana mobala zandoki bandiko mwana mobala bengane mwana kenda na wenza kuma kulala na ba wenze ba matanga dosoka yoki kuna matanga lali bena ba wenze ba maya mvula nyoso zo sopa na nyoso wana yiba akapona kulia pendant ce temps on a besoin Pauline kuna kanga na nginga na ngana pasteur zo continuer bazo lala kaka consomme zemi ikukuta ndenge zemi ikukuta ndeko na biso Pauline na bina pasteur awa na ngongo na zabu na na zemi na yo pasteur longola ya bosapula non biso to sabla ka pourquoi na kende ko longola zemi wote dans soki bongo c'est là de lobela ngo tsheza ya mobali na ya vida kona ko loba lobi pe na mobali ti zemi za ya mama fanda ka mwana ka isika kenda na ba wenze na yewana tambula ka kana muninga ba kindi be soki ayiba ti mobali anga na mbongo na push mobali wana mo yibi galanda mwana kande mo yibi na mboka so bagangeli mo yibi bato ne balanda balanda mwana wana pakata mbango azotala nzela ko bima na prince na mbuto be voiture tout à mwana bwaka mwana mabi chauffeur akima heureusement mwana wana akina muninga na yeba tambulaka muninga wana yeba kesika papa ya mwana atika kalandi na mbuto na kimia ke ko benga papa na yeba kuma kuna ja tota mwana takataka pema chauffeur pa akima bakunda mwana wana na sama beli bandiko nanga sikoyo moi si côté à la qui soit Pauline moteme pour mosala bien te ba vraiment lui non il faut na se confier na moninga na nga Mireille a bengi moninga Mireille tala makambo na ngezo leka bwebi na bimaka na pasteur même zemi wana ya laki ya pasteur ilongwaka ya lobina loba ya mobali na longo na heureusement alobaka na longo na boyi ya lobito bambela mobali na ngana bambeli pour mobali tala zemi wana ilongwa ba prophétie makambo tout ça donc pasteur wa kaka square sœur Mireille yoka ba bien etumba yange kusuka boite il faut to kinde kuna so na biso potenga na mwasa libale ko so ya lobi yo ato kufana no su mela mangai fona sala suna parce que komi ko saka na ngata lobaki na ngana loba na yo te na yo pa lobi yo loba na donc ay ko sa sangisa esani ku jamsusu ku jamake pastololo do ba telemi ba kinda kuna na ko sala palabre na église ba ko nini o makambo soni o nini en plus pasteur marié alata penza pété na losapi bandeko ba kuna na ba panzi église ba tebeka nyebo yeba ka ba fidèle so ba tikala me bele ba kenda donc église panzana donc ko sœur Mireille wana ninga fanda ka motemi simba tetele mo makambo pisa tanga ake ko luka mobali ya sœur Pauline expliquer makambo tout na oyo sœur Pauline ko bima na passer na ba zemi na ndenge ya kina voyage ne ba ko tumba mwana ba mama na nga mobali ya sœur Pauline wana ya kana na kwa fandi sa sœur Pauline abimi c'est la sœur Pauline ba tete sœur Pauline ko salimwa
akomika kolela papa makambo tu yokeza ya solo limbisanga na ebite ni kusanga demoni ni bwina papa ya bin jamais ngana konjima bwete mwana ngame koloba na ngungu ata na se ya mabele na koki kozongisa ono sina ndako na ngate soki ulingozo fo mwana ngalamuka na cimetière ndeko na ngasi Pauline lela babengane babotola ye mwana ya buta na mobali wana tika le pa mobali donc sur Pauline kinda donc ba vraiment wana ti de le sala kaya kuma ko sala ba lobi vraiment et kuma ko sala nga pasi tika la na motema grave na motema nanga donc on a le ba fa na se confesser na bibisa nzamba yo kanga ma depuis na kwenda inane yango ba kope na ngesimba ka société makama longeso na benga tata bana limbisa nga aboya na motema moko donc ana aka yule na ko lela mawa nzambi ekwe ukati nanga ezongela donc oyo bekweli ngabande ko mususu ba ntima yango te na erreur nga na musu kokutana nango makambo nyoso na sala mabe bato ba limbisa ngo bakoyoka histoire nanga iza bongo donc de spécifier kata passer awa tozo benga réseau ezo sala bien tozo tubongo ko yemoko anga ke expliquer audio platindela kinga pe volume ya moke donc moyen yoka na exact donc balasima to sala effort vraiment donc ba bisous à trop donc iskanyo so bato beaucoup la nanga ya wana jina biso ya wana bandeko to développer puisque idéologie donc c'est ça quoi bandeko balandi ya catalogue na yebite na bandela ndenge nini na sukisa ndenge nini nzamba lola papa na yebite to sala ndenge ni pona to yebaka oyo faux prophète faux pasteur lolo oyo vrai pasteur na yebite parce que makambo yo ekomo ningisa mokili monde entier o baloba ki to yoka na ba bible partout ba pasteur ba vrai baloba na suka ba pasteur ba faux pasteur ba kobima ebele yango lelo to komi komona bandeko na nga ya ngoyo to komi komona ba faux pasteur ba bibi ba ndeko to lembi mitakalisation na bino ba calibre 12 heures to libanda ba bozo panza ba famille yangana bozo boma mabala ngana kaka bino ba bozala marié bozala célibataire eyeba na nzamba tibino wana pona bosunga ba pate na ye ba pengwa te. Mais bino pendant ce temps ba faux pasteur lolo bokomi ko kimisa bana nzambe nzela oya lingaka ya kosambela na ba comportement ya motindo bu esa koyaka akoyaka kala mingi te to utu ko mona na ba réseaux sociaux partout ba Facebook ba WhatsApp ba TikTok ba publier oyo utu ko leka na Afrique du Sud pasteur alober na mwasi abatuti mobali na zandoki mobali mwasi wana bengana mobali na yake ko kota libala na ndako wana maga akocha bengani tata ya bana akobisu ko tia misapi na bana wana botala nifo ya na Congo Brazza kala mingi te ba WhatsApp circulaire soki ya William atambola na bana bandimi ba ya kuna azo tambola na bango donc akosana lobwe kuna azo bwaka wane komini komini ba pasteur boni bozo profiter na ba faiblesse ya bandimi mondimi ayiwa na yina ba makambo na ya iko se confier pa na yo sunga yebo sunga na misambu yo komi ko profiter même so za mari komi ko profiter yo mona wapi to mona wapi moto aza na démon na kati na ye moto ana mari de nuit na kati na ye bo salanga na nginga na ngana passer bo tsoka na pasteur sans chaussette donc wana emolimo wana peut-être qu'il est bien bandeko to za wapi monde komi na suka boyebi ka ko panza ba famille mais boyebi ko jwa solution te ti yo lobi mwana wana za ndoki ye mari de nuit il fallait sala ba prière o sala ba nini kindoki mwana wana elongwa suka suko komo lala na mondimi tize me yiko kota bandeko loba pe longo la zemi quel pensait que nous kotinda mondimi longo na zemi ata mwasi na izalaka te. Malgré moi, la moi, si c'est Pauline a boy ko lugola zeni.
oui gambela ngo tata ya mwana na yo se Pauline peut-être ye moto bakanga so na mfuta so peka ndenge na ye pa bandi na tata ya mwana heureusement dans malaka tizemi wana lungwa waya bokomi ko tumba bokomi ko maltraiter mwana ya 10 ans mwana motizo aza mwana mukie bobengani na ndako mwana kumola na wenje botongola mwana wana timusu me mai tu ekesila asumbi ti eloko ya lisusu ya kosumba botumba mwana na babushindo kife longwa mwana kimanda kwa keda mwana wana ti lelo aza lisusu wana sama bili mwana komi shega komi ko yiba na bazo wenje kwa nalia mwana komi ko polela bamvula esika azali mawa tro bozo sunga te ba passer a mochindo boy bozo sunga te bozo panza fa surtout na ngongo so komi ka bimanga suka pembe komi mama na yo ndoki tata na yo ndoki mendenga koliso cho komi mubangi komi kumukolo ba liyo te ka na ngonga oyo yo koli alia kindo ki baswanya hangochi vraiment pasteur ou albi akotai to la ta telemite alongo de ndoki na nzoto ya bino kubaka bo panza kaka mobali na enda ko na ndoki pona yo moko kendeke kundo kenda akotsoka obeta kanga na nginga na nga aba pasebo kumo lobisanga nzinga sika ya tuna kupuna na yata okumo lembisa bazonga bweka bino na bino akorone bima kino 2020 o eza ya bino ba ko bando fimbo na moko kanda na nzambe ko bando kitela moko na moko korone bima ki pourquoi boyeba kite korone ki sali ko pesa prophétie korone zo bima bo arrêter corona lobi na lobi kwa la nini boko mokose la ba mokote la corona papa na ya bwake le corona mama na ya bwake le corona mwana na bwake le corona me corona ya ngo biso ngisi mokili mobima o ezote ya biso te mokile komi na suka mokile komi na suka ba pastolo lezote ya biso te Boko te la pasteur ye moko bijou bo la takate nanani nanana me ye moko tala ndenga bamba ba bijou na kingo bo bebe pa na ngana lata o mona monziba ya kuna ba pango apesa ye moko azana ndako akilokate soki pe ba la domination soki pe ka malulu ba tsaki loko na titi na monoko ya salo lemu to yebite parce que comme à niveau ya boyoki no munda oluba na mwana mwase mari de ningani no to betanga na nginga na ta et comment na verset biblique ni et comment ma depuis banda depuis mokile banda te suko la kisa na verset ni et comment ma démon na ifo moto pasteur ala na monjimi na et ça passe na mawa quoi en plus ozo sangisa ba copine ensemble oyo ko loba na kinganji te copine oyo ko loba na kinganji te donc ozo dada o makambo ba pakanji o makambo ba pakanji to boy te pasteur pour anam ki mosuni wana monde oyo mokili oyo moto ezopela me tozozika te biso to contrôler ke ba fait des gestes na bino tout to boy to kosumuka erreur pe ali moto na sama belawa mais c'est pas tu yebi tu nazo sala mabe ozo sala kakaka pendant ce temps côté le maliboso ya église na yo simbi biblia wonzamba lobi fidèle pendant ce temps yomoko yebi sala na kangote na hôtel no koto oitiaka batu maboko ya kabaraka na shina na shatana oko sala na batu pendant ce temps na katu kuna oko bete comme ring ya box okoma loko choka kuno koma kama ngana nginga na ngana katu kuna botutu wana siko biso mototo yaka kotelemi bo pesi mutu azo pakola lisusu botutu azo sopela yango wana yo sonko ye bandeko to sala ke ba surtout biso mototo utaka na ndako na biso anake ne ko se confier makambo na passer na faiblesse ba passer bazo profiter okozo ya dia kote ya ko memona nzela be me oya mabe ako profiter kana makambo na yo iko bla ko confier na nzambe moninga malamu ka nzambe olobi osuki entre bino solution sambela na bosolo soki penzo za penza na kacha prière a bosolo ko osambela ka penza ya bosolo nzamba lola ako la kisona ni bayini na yo ako combattre na place na yo ko longa etumba na kombo na Yesu boyeki bandeko nanga parce ba pasteur beaucoup molembisa ya trop
Ole moto mondima yaka kuzwa solution pa na yo. Yo moto komi su kada mpemba na vida e. Tel le mode de trop vie ya moto wana. O komi ndoki kada mpemba na vida e. Isa malamu te. Awe suko yo sote. Yo kansika ki ndoki opumbuka. Oh, vredi ndoki ya ngoyo. Mwana bato ya 8 ans akufi. Awe suna mungo. O kato tubeli eko tila wana motema. E tila tili wana kufo boma moto. Ochoka babasi na église. Wana ka oyebani boko ba oyebani te osala combien? Combien de bazemi olongwa apote le babwe Bible so teya onzamba lyo. Botika kosaka na komba nzambe ko? Botika kosaka na komba nzambe. Mokole ya linzambe punition na yebite ndele oke ko mekanga na nginga na ngana mwasa batete kande ko sabo kangama lokola mbwa. Oyo zo benda bolo ba tesu kanga byo teba ya kokuta bino. Kosaka neleki iso teyate bama bonze pai odime tuana soki amoni osombi soki mutuka osombi soki lambana asiye komi bimbwakela na église nanana bazosenga bino badimi opesaka te bozosomba bilamba sika me mbongo na ye moko baforsaka dimi te moto akopesa na ndenge na ye ya bino kuma koforce bimbwakela na église wana pe ndeni wana ndenge nini ba pastor na koloba il faut na betanga na ngena il faut na loba ngana koloba ta bo fingi na bino ne bo message bo finga na koloba o essuie na zo loba ka vérité et na sens te bokindo kotela babasa bato na bandako na bango bozo toka bango bozo beta bangana nginga na ngana bandako ya bato ozo banga ta mo kanda nzambe te Apa motabonga ko ya mama fuka na azo pakolo susu bere. Bo pesa ka mituna bino basimbela kango bongo te. Oyebi même état dama moto ta ko mino kanisi lelo moto ya komona ka vision kaka oya na nino ya nzambe te. Basata na pe ba mona ka makambo azwa mwa numero. Bana mwa banganga na yemo ko ba pesa biloko azo mona yo kumono yo makambo nzambe ba eva nzambe ya nzambe te ya satana. Ya Satan, parce que on va ça va comportement pasteur la bouille va simba biloko à Satan. Parce que vrai pasteur a combien la bouille. Pasteur a sali bembe ba sendi bolimbi. Si le ba mais ceux qui à chaque fois il y a ça la on va conduire pas maman, pardon wanate. Nkaruri? Kan. La biso ba mama. Misusu pe biso. O chikinda kwa libala no inde mobala ke no loba pasa ke no loba no fongola makolo to betanga na nginga na ga esprit no yango domination mo ya ndenge ni ataki lo titi na sa ni titi na sa lo lemu parce que ma soeur monsieur va aller na ba kende église pour na ba pasteur to soki pasteur wana mokolo wana ko te ya pasteur na tela ko zala te na ko kende yo kende kuna pona ko sambela ibe pona pasteur. Pasteur à côté, kuna yekuna kufi. Pasteur alata kitoko. Pasteur babiju funa kuna wana penda makanisi ya jabulu. Pasteur mota blindé. Même inga suko lobi na nganga eswa mabeto keli jamais. Kande na yoku bona kimi na yeli chez église wana ya mande. Église wana ya mbe na konjima te. Wana kel bo tutu ndenge boko betanga na nginga na ngana ote kel be sa constitution ya mabe wana. Oh, ceux qui aiment le bimba, le n'a bâti sur le sous, il y a ma séquée, il y a plus, il y a mon tête, on a liste, fait mon bimba côté de ma carte. Au final, bon, ma ratenge, ça la rabouté, t'as la comportement. On peut passer à marier, mais oh, il va être célibataire ou marié, donc, aïe, la mariée, c'est pas, comment qu'on bêta, dada, pendazolia, ou déjà tous na maki. Si vous les balles na biso sur Pauline les balles et koufi na boyete mo balles c'est normal to ko pesa etorte moi na mobima koufi na sama bile moi na wana kozonga te yo par contre ok yo ko tswa moto mususu ko bota mais moi na ba remplacer ka moi na te akei donc ce qui sœur Mireille wana bimisa ki sécurité mais yo pesa Pauline pour lobby pe là ko to fandi no Mélanie. Sœur Mireille a donné ses chroniques, ce qu'on dit mango. Et ça passe là, moi, on va dans le côté. Moi, ce que j'ai moi, na oyo bimi ça na mi topo, no 9 mois ya passe, oyo ke président tu t'as poussé. Moi na bimi.
balobi na ando ko ngako bwake na motindo wana pete ngako luka ba solution ke de plusieurs sala ne tout comme eza mwana na yote mwana wana pe mama kufa kuna atika mwana mama ye soto kufa ka to mwana no nde bazo sambu sabwe obima wana mbate ya dole vikote mbate ukuta ko yebi to ko soto ka ba kapa yo kanisi moninga ake abeto ndo ka de esprit mo te beto mbata ndefu mwa misombo mwana bato siko ya zaki to boite osengi pardon to boite onzamba lo bisenga pardon na nyoso bakulimbisama mais kotikala grave na kati ya motema na okubosa na kotikali ya vie pona nga remords wana mwana ya mobali nga wana kufa c'est ça to tikela mobali to soka kulimbisa alimsoka pe alimbisite yaka kanyoso mabungisa menzamba. Donc c'est ça quoi, il est à côté ya biso ko to tikali vraiment ils a passé na mawa. Ils a passé na mawa mwana oyo ozo torturer mwana moke ya 10 ans azane mwana pamba ange patou okutumba mwana na ba bougie encore pe maya bougie betika e ba marque na nzoto te. Botongo li mwana wana so kisi nini? Boyoki na mwana moninga mawa te boniki motema mabebu eko. Boni ki motema comme mwana na ngate tika kana sala biso pe ba papa bino ba papa moi samba atako lulango ngo eleka moi sata lulango eleka parce que yebiso to mwana ndo yo pourquoi oko vérifier te mwana na yo pe nzotala lelo ndo rate mwana sama bele ou peut to benya ngo bozoba papa atako lelo fungwa mimiso mawa tro mwana sa akufia il fallait fungwa la miso avant mwana akufa et les capotés ya biso vraiment makambo ba pastolelo bazo sala eza bien te eza na sens moko te fimbu ya nzambe eyaka kasoki ba betio fimbu wana hoteli malisusu te yaka makasi lelo vie yali kaka kozwaka kaka te okoki kozokwei ozwi omati okwei kaka bongo yo mole sika moto wana kenda nga mataka memekolo shit na ye ekwana ya libela ya bongo mombongo zo kende zo tambole ekwe yo matika bongo chilo na nzamba ko sopana oyeba ozwa makaso yeba ndenge na kosala pona na bunda mombongo ye mata parce que le loka so to lobika to la biso to ezo simba te bandoki to tika kape bandoki tango mosusu tranquille des fois peut-être ça biso mo lelo bane bele batonda na ba wenji wana bakoma ba shegi bakoma bakatakata bakoma ba bébé no bakana mapango na bango vipe ya bien tellement ba botola bango ba tata mwasi ba bima ba botola ba mapango ba tia bango ngada bana bakoma libanda bakoma kola esi nzambe ndinga zo mona makambo wana tu esi vina bino kubonga esi boza boko ala bien esika bofanzi boko reni mais un jour vous rendre compte na kolo Yesu il est capoté ya biso za na sens te yana sens te ba passe boko panza kaka boko panza mobali nondo kibengana mama na ya bota ya sala ya boye na ndebe boko nduka solution te boko sunga te boko sunga te esa na passe na mawa kwa ele ka koteya biso na ngogo na pesi mbota na ngala kanzanji nyoso bolanda ka fia katala obozo le bo partager histoire bo s'abonner et ko sala bien na pesi mbota na ngala na frère na nga bambingyo si na Londres ba bisou à trop na pesi pe frère na ngai ba pesi frère na ngala le Gatien showbiz na Canada ba bisou yaya na pesi pe semiki na nga Lady na Orléans malika Miss Lady kitoko trop ba pesipe mbote na Ken Lecoq ma copine je t'adore na pesipe mbote na ngana Marina balanga kanana bisou mamanga na winner ba bisou trop na pesipe mbote na Sisi et Sylphide ba bisou sikozali na pesipe mbote pe na makopa Efrazi na pesipe mbote ba lobi na frère Jourdan
Kawanyoko. Donc, bonjour à toi ici, Kozali. Na pespe kasi bilaka zalaka kaka. Balobi pe, rida se, moi ça sur la kana mbongo. Balobi ya la dona, bonjour pesi kezali. Igwe, ba bisou à trop. Balobi, oh, Sorel na Maroc, zwa bi pepe na yo. Ba bisou à pesi ba tata carotte bino tout mbote. Ma famille na nga bisika nyoso boza ba bisou kande na lobaka. La bino fort, hein. Boza ya nga pe na za ya bino donc kaka. Kito kwa trop kwa. Ba bisou à toi et les capotés à bisou ba passe tololo yo botika ba comportement ezotéate. Comportement ezotéate ata mukete. Donc à suivre quoi. Ba bisou à toi kande na lobaka. Je vous love. Allez, bisous bisous. Hey Yanza. Ba bisou ba bisou ba bisou ba bisou.